Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua. Spécial bon nana, spécial joyeux Noël na ba mama nyonso ya mboka Congo. Biso to ko fêter na biso na fondation Papa Chico. Biso minganga déjà to nzimi na biso na 1 franc na biso na monnaie électronique ndé to routine na ba numéro eza affiché na bande d'écran. Yo pe muto zo mi à l'étranger oza partout za ba pambola yo. Olingi o sepela na ba veuve, onga o sepela na ba veuve, onga o sepela na ba orphelin. Otindi mwa mikie mikie na yo na ba numéro na compte bancaire na biso affiché na bande d'écran. To sepela na veuve moko, yo sale se nzamba ko pambola yo. Na 1 franc na yo, na 1 euro, na 1 dollar na yo, ce qui maman veuve moko a zu soso, orphelin moko a sepeli na kata fondation Papa Chico to bosa na te. To tinda tinda ba contribution na biso to sepela, to fete longo. Nzamba bateli biso depuis pandémie e bandaki to le sa ba ané na ba difficulté e belé. Menzambe a sali yo ngolu okomi na mokolo yango sepela na veuve moko na orfele moko na kati ya fondation Papa Chico. Bato mitema malamu nyonso tu nzambe apambola ozala na mwayo osunga olukaka ndenge nini okosunga biso minganga nga na munganga na nzimi deja na otinda mwa 1 franc nanga na monnaie electronique na numero eza affiché na ban ya écran na numero eza na mire ya fondation Papa Chico. Il y a moins de gens qui ont une contribution dans la veuve, mon corps, félin, mon corps, aliatali. Pendant la bêtise, c'était dans la veuve, je suis toujours là, quelque chose na yo na kata fondation Papa Chico. Ba image fait comme on en a les 31 autres, spécial les 31 autres, pour fêter dans la veuve, nyonso na ba orphelin nyonso tous la contribution na yo tikal karayo ba compte bancaire ya mwana. Ba numéro ya monnaie électronique pe angwana obengi otindi mbongo na eko koma pe okomona ndenge nini mama veuve akolia soso orphelin akofete na loso na huile na tomate to tinda ebele to contribuer ebele babi musapi moko esokola elongi te to sunga musala o initiative o Papa Chico azwa ya kosungaka ba veuve na ba orphelin. Nde asengi ya kumi na bino batemitema malamu e osala biso bien biso minganga toza deja d'accord anga na de service na moni publicité na sabone na sepeli na lobi ke 1 franc na nga na otinda mpo ba veuve na ba orfele ya fondation Papa Chico bazwa ta soso spécial bonana spécial joyeux Noël na kati ya fondation Papa Chico to sabone ebele mpe kosabone na biso esalaka ebana bazwa ta kelke neti nga opéran na sepeli kope sa 1 dollar na nga mpona kosunga ba orfele na ba veuve. Yope oyo zui li bako ya kosunga biso, numéro na biso ya compte bancaire eza na se wana. 1 dollar na o, ekosalisa ba orfele na ba veuve. Merci, bonne année à tous. Bonjour, bonjour, bonjour peuple de Dieu, bonjour. Je suis venue encore une fois de plus pour encore rappeler peuple de Dieu, libota nzambe, bana nyonso tu ya bundes, ba maman qui est au commun mois de décembre, eska to fetaka en famille, tout se pesa rabana na biso et to bosa na pété que fondation Papa Chico eza ona pona kosunga ba veuve, kosunga pe ba orphelin. Yo mto kutani na 1 euro na yo, ne fiske 1 euro na yo e kosala malamu, obengi numéro eza wana, obengi papa na biso Chico pona kosunga ba veuve na biso, ba orphelin na biso na Afrique. Bonne année en balo, bali ata soso ekozala lipamboli pona yo. Nzambe apambola bino tobo sanate fondation Papa Chico eza wana pona kosunga ba veuve pe ba orphelin. Que Dieu vous bénisse en direct de l'Allemagne. Merci beaucoup, ciao. Bonne année, joyeux Noël na fondation Papa Chico. Biso mama mapa nga na keta na nga mapa na nga me na mapa na nga mo mke mke na zwaka na ndimi ko pesa 1 dollar na nga na kata fondation Papa Chico pour mko la le 31
Bonjour, bonjour à tous. Na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo. Bino ba oyo toko bina bino kino lelo. Toza décembre 2021, tozo kota na 2022. En tout cas toko misi nzambe po na pema. Juste rappel na ba oyo ba mesana kosunga na ba oyo nzamba pesa ba motema ya kosunga. Je rappelle que Fondation Chico Ezawana, en tout cas Ezawana, oye mesana toujours ko aide bana bitike bana oyo bazaka na ba parente bino nde ba parent biso batotikali na bon moyo nde toza ba parent ya bana oyo. Alors Fondation Chico Ezawana azozela 10 euros na bino, azozela moins 10 dollars na bino. En tout cas soki opamboli bana wana ba fete pe bonne année na moi 5 dollars 10 dollars na bino. En tout cas nzamba spécial bonne année, joyeux Noël. Ngeti nga CP na te kana nga ka bitabe oyo mais na CP li ko pe 5 dollars na nga pour na mabumo ba ba ve via ba fele pour na moko ale premier ba bi le premier na fondation papa Chico nde makam bande ko bazola na ngai to ko pe 5 dollars na yo pour na bande ko ba ve ba fele nzambe na no la kozanga te ko pambola bino. Il faut que les gens soient en fondation, papa, je suis en de la gloire. Je veux dire que les gens qui ont été en train de se faire la force pour fêter ma maman. Je veux dire que les 1er janvier, bon gens qui ont été en train de se faire la vie. Je veux dire que les gens qui ont été en train de se faire la vie, ils ont été en train de se faire la vie. Na pesi bino nyonso mbote, ba maman, ba papa, ba tonton, ba tontine. En tout cas, nzamba pambola bino d'avance. Na ngina lancer message oyo, na ba oyo, nzambe apambola. Ba oyo, bazaka na mitema ya kokaba, bazaka na mitema ya kosunga. Toza awa, pona Fondation Chico, décembre yangoyo, bon année yangoyo. Fondation Chico Eza, Fondation Oyezwa Kabana Bitike, ba orphelin en charge. Alors, toko sepela, na bon année Oyo, bana wana soki ba liye 10 dollars na yo, 10 euros na yo, 20 euros na yo, nzamba ko pambola yo davantage. En tout cas, toti ki yo te papa Chico, pona likanisi Oyo ozwa ya malamu, pona Fondation Chico. En tout cas, nzamba pambola yo pe d'avance. Na miki o... Merci papa, merci maman. Merci
Papa, yebi kosunga bana bitike. Papa,
Côté Zambé, alors il est temps que Yakoya pour ça dans ma Yakusunga, parce que les alliés et Tinda ont Zambé à Pissibiso, tout Sunga na Bisso na Bisso, na Combo les Soukous. Un fond pour orphelin, Maliata Lipa.